Sika oyo tokokoma na elenge mwasi ba meki na ngamba na mai po ete yende abengami mokolo malelo po ete alobela biso likambo yango ezalaki boni. Mama na banzi tokomi pe na ngamba na yo mbote mama okoyisa biso komo na yo eske ozali mwana mbota mwasi mobotama ya awa to pe outi wa po ekoyisa biso sika outi mama Kongo Brazzaville me sika nini mo vandaka D'habiter ceux qui m'balibosso et Nagisasa. Baliboso. Ah, donc Baliboso au commune. Comment a-t-il maman aux Alibosa Balandi à télévision et à radio télévision Kimbangiste? Hein? Maman, Tozakaka n'a pas une aïe. Likambonini, Baliboso au commune Nagisasa, et Misson Abiso et Mimio Penagisasa, en Balamanco, Likambonini, Yamutuya Oyo, aux Alina Yango, Oyo Bandeko, Balandia. Radio télévision Kimbangiste ba kuye ba likambo nini lobela biso bon on a likambo na avec un jour de dimanche ka mon kole bo sanga na vana ki na ndako moninga nga moko bone Sophie aye na ndako na biso kuna rue Makoko aye alobina Marina biso sa ki programme mo boto ke soka na mai mo abinga na Dieu photo kendi nga ka ba moto na yo ki likambo wana na na telemi na vi photo ki ne toki na zina photo photo kusom bilor la vi so kande to prepare ke weekend kusom bilor ka volia ba pas suivement to vin de lana to du taxi to ke kota moninga mbala vi so mondele on tout to kombi sou sate donc ngai mon Marina Mati na Sophie to kombi sou sate to komi kuna kota moninga mondele wana a koti so kuna a so la so so a ju to meli parce que je vois la tune, c'est bien aux autres qui me voient plus. Le week-end, aux autres qui me voient, la cataracte au secours. Abin a dit, oh, héros, beaucoup qui sont là pour la thé, beaucoup qui ont de moi la mandarine. Et à côté, il y a un camion, un gâteau, poisson terrible. A type sur la voiture, on a été au kendo, les années là, mandarine, on a été en mode comme ça dans la piscine. Olé, là, tu commis kuna, pour l'anga, mon lit, Télémi, arrivant au Télémawana, esprimant quand il y a Libiso, tout du taxi, mon sou toqué la maïwana dans la cataracte. Tout comme il y a un temps, comme il y a un gars, Nanzela, un moment, on a cimetière, un gars, mon corps, il y a un bas vert blanc, et aux Kangangai et l'ombre. Un gars, il y a un moment, on a cimetière, donc il y a un bas vert blanc, les autres barrières, il y a un dernier soir, un moment, on a cimetière, on a été. On a continué, on a continué, c'est comme la maï. Bato ba ebakinga ya quartier na biso a moninga bazobenga donc na linga ki soko sentir ya bala bala mihindo te na kod moninga na kote na mai arrivant ya kote ki na mai nga pela mondo ya na ngou probleme te nga pela lingou bila manga pela kote na mai na moninga na yoana na moninga na ngamosa mondelo wana to kote na mai tando kote na mai boye to banjo sokola me na moninga na sofi ya kozonga na ndako abia marina nga mai ndena zomona ngo epesa nga bon mona sokola te habiter Sophie Sokola et ça est leur hôtel. C'est-à-dire la bonne délire moninga langa nous chandinga mobile naé na bonne délire moninga pas écoutima à cause de la tout ça.
Wana bozai batumisatu. Batumisatu kumi na mai. To sokoi to sisi kusokolana. Ngana bimi na tala mbora na ngana pe na tisaji na ngia laki ya laki tena tega bilo na chuo kuchawa mesh wana na tisaji wana nzaka wa vyani. Na kena kiju wa mpena iglisi wa bengi singa na biya awa lungu na wana lukutra wa mwako salatu. Na kena mai. Iglisi ni bengi saki yo, ibenga ni yo. Na kimbangisi na kote na wazama. Oye na ba vyani, na ba mesh, iglisi ya lubi lungu la, yu lubi abo lungu wa lukutra pamba pamba. La bimboué peine et à terre 1000 francs payés et à l'éclasse ligue à manier un gabino comme tu es bon bon on a fait du tout ça est discussion ma casse bon à l'imana du besoin de temps pour la vie va comme bon côté caralène et si on a de quoi tu n'as mélangé à une amonie à la bingue à matit au camp à photo la carte à maille la carte à maille de quoi tu pourras faire la candy photo bouillie à sentir à ma colo n'a sous le support à ma colo motité la télé ma bouée. Côté maman, comment la poussée, mon coin, comme pousser le coin ennemi. La ciseau, quand la première photo là, la quai n'a pas la photographe, n'a pas encore foutu le bosseau. La matinée, quoi, les bangs, la maille, les bangs, et comme au kim à la maille. Bang la deux qui m'a bang la maille. Et maille en mots, qu'on a pas à ville, bang en maille. Cataracte. Et un gamboa djé, et un gamboa djé. Et un maille, les fleuves, tout est possible. Comme il faut la photo coaching, la caméra photo, il bat les kimba on a mal. On est sur temps photographe à filmer que avoir un flash. Il bat les mêmes, il passe sur une bande, il commande à monter. On a avant la côte la main, la check ma bonne, on a la scène à bondé la qui. Il y a bien avant la socola, il y a des scans à la socola. On a bien la botte, il y a eu le bang et tambola. C'est car la nature, on a des bang et tambola. Il y a moi, il y a un long way, et balou qui moto. Il y a un balou qui moto comme une sirène. Mama wana bangongani ni ba erne ni bangongani bangongani akanga ki susu bokina na mai yango na batangu ni ba mai na moyo bien na bokina na moyo ah to komi kuna ba samai no tango kana dina samai ba linga maboko mi bale ba to alonga ba zolo ba to ya nini yo ba to ba o ba escalette wana ba kozina na mai ba sirene ba lalinga bia fête na ngai kuna to odini na katanga dina samai na samai ba wata la mai ndeto tala alikulu. Je suis un peu plus fort que je suis un peu ba la kisinga biloko olia na lobi na olia te olia mbisi tenga biso mo to za mbisi biso ku ko biso na olia na oka elengi ni ya mbisi siko wana ba la mona mo simo kwa zeko na kumu ya ivet na mai ka na sa mai avant na la Congo na ri Archambault numero 4 a lobi na ngai ngai na no kimbongisi me kende ko lo ba la popo ba benga simo kimbango ya ko sovenga. Ngai babende nga mala guerre 97 na Brazzaville na ki okundo bandimbe nga na pemene bali na nka batu ba bilenga ba lebila ngai ifo tokende ka mwa zozo mse tokende wapi tusuke kumi na samai na samai wana ti lelo na kuna na liera te na subara te na sala ba besoin te na kafuna so zo bana mwa mwa so zo mwa na ni moto ya na kyo wana et klaksonyo le lingi adlo mwa ntuka kele babao a bon de la fois on a rubique là il y a on a fait la bimina mari beau et c'est un gars qui va qui banda va moninga va qui mingaie t'es maman zéla nan pamba t'es to kokenemba ou t'es pour bisona to kota na sa maïté donc bino le roi aussi chance à kota kuna biso photo le kakouye banan ou na sewane zala randengé nini pour biso to souka kaka bon au lobi malamu au koti na maï batou baye bayamio. Nous sommes là. Au lobby, pe babani ko sale lo fête bato ya mai ba lobby na okutu soki bomoni ba accident mususu esala makalanzela ya nkamba biso to sala ka yango po to kufa to sekwa na bino longo ndenge bolobili na lingala na biso kuna ngambo kuna sikoyo olobi omoni mama wana otangi pe kombo na ye bandu bazolanda otangi pe aza na mama yango sikoyo abunga na ye amona na kate to abunga na gya 97 tiyo la mona na kate c'est à dire okunda bandunda na ye babilela ke kabu bazuye
Si quoi y'a le bique né, au papa c'est moi qui m'bangou, aya le bique sanga pour na sana boloko. Bon si quoi kopimana nous m'bangou te, bon akata maya ngou banda kuizali, mitoka topi au monaka ngou dengene. Dans quand tu as la ville, même dans le grand marché, la ville wana, le cola, quand tu vas dans la ville, bazan des ali, ba boutique à montagne des ali, bon ba camerounais, ba gabonais. Je suis un peu plus de temps. Tangu ba lobaki na yo ete basale na yo fete nana lobaki na yo eza na mukonzi moko kuna lobaki noto bango moko bango moko ka mutu na ngai singe to sa no fete ko to zaki na posa no kala elo ko moko ka na biso si ko to jo ko to se pisa mama ko bana yo sima si ko wana ta la bini na ba bini singa mutu na mai bi ba la biso la tali ba ninga ba mazo ka tsaka na nji. Deuxième fois, je me suis dit que je suis un peu plus de temps. Je me suis dit que je suis un peu plus de temps. Je me suis dit que je suis un peu plus de temps. Je me suis dit que je suis un peu plus de temps. Je me suis dit Effectivement, la mission de la maille pour la troisième fois, la plus en ligne en beauté, beaucoup moins que voilà ce que la sirène. Après, on peut la ligne en beauté, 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 et comme que l'homme t'a bien c'est que la maille pour vous fit à bise au bonheur mais effectivement mon tabis c'est l'inga et bah qui était dans la bise le calme à la quai quand la bine à maille bateau avec la quille maman donc tata wana voya li puta tango a komi a monio a zoko luka a zoko yako luka a l'inga a tchikra qui vino mi be kope mi sala mendenge vous allez l'imbo la robinise et maman ou yaza la maille on a souki a kama mi a maille pour akata ba manzaka manzaka la biso to tiaka wana ba bon ça ça bana vernis wana na mèche la mèche to tiaka na tiki mèche a tissage wana ok bon la bon ça ngango su bien quand c'est ça ici ba mami wata ba vernis la biso to tiaka ça na wana ba plan ça biso ba ska robot ta ba kila ndi bon ça ngango ba vernis ba la fin moi ba usine ni ba forma blanc kuna la mèche ba manzaka ba vernis wana biloko ya ebeli mama okendaki pe mbango moni esika biso tolingaki pa mate yo visite donc ovisite monde wana omoni biso toyebi te fale olobela biso makambo wana toyebi ke bo tosukaki nanu esika olobi na biso ke tata na yaki alobi no mai oyebisa biso ke kuna balakiso esika basalaka ba vernis ba meshe balakisa sunini loba na biso malembe bandeko balanda pamba te yo zwi chance ya kokoma na mboka na biso tokoma te peto kokoma ngote to souhaiter peto kokoma te ya mwana ifsa biso nanu olobi vernis basala ka ngonde ngini kuna ba meshe pamba te ava to kokoma na papa wana ezala ka ngonde ngini mama ko banga te na mi dela bilambo kuta ki kuna kuna na samai modela bilamba afta modela bilamba ki na kuta ki ba ni ba lot la ba vernis kaka on la sino vernis la cinéma promo en bois ça le col la mine il y a le tabac là pour se faire tabac là bon on va transformer quand on a de l'or là bas gros que bah sali bah tindi awa bah tu vas teka habit bah tu vas pour le travail mais qui se n'a pas y a
To babilo kwa na bastali yangu kuna batindi biso awa biso batu ya bato bakisi mutwa kwenye kuzwa ngo sima batindi ya kumo teka na babutu kwa kaya uchi peyi boye peyi boye zaka wabangu ni kwa fanyo zidi to bastali yangu kuna bata bakisi bakeyi bazwi bayeko teke la biso ngo awa ba mesh ba verni oezo kwa sala manamayele ya ya mabe foye akoko bima zande boye azo teka yo woye bate à cause d'un pays mort à fournir le bloc à yoye banon tout quand ça monte à bouillé la zone son bavion là qui était à oxyrène mon tapis qui est le bloc si mandé tant tata wana aïe à l'attaque boubou pardon à l'attaque liputa les lamba vert à l'obin ayo malbané la qui nini pas maté place en fait au crime à l'amour tata n'a le bac qui non nini pour moi et tata malbain à la castanga et l'on a ce qu'il a dit nous voulons nous déco fait misala mais de tout ce qui a monté. Dengue vous a osé les limbo, la coquinde, la voix au bimisonga inde, smoke in bango, casse mon bango, fagi, et l'écoute. Ou du capon mon anga, le roman angate, mais n'a rien à l'écoute du milonga, smoke in bango. La quenne en cote à mouton au bimis. Ah, donc la bia, au cote à la mouton, pas au bimisa. Sima, à l'obimi. Sima la bimi. Tant la bimi, on a battu baye bâti, la seigneur qui va à l'bande à Kimingaï. Ambulance ya kozela nga libanda wana ekimi batiki ya kamion na bango sikoyo na na nini na 18 taxi nga moko na keti na libanda mama loba taxi nga moko na keti na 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 ndako mama na biso akamwenga mama na biso na yo balobi na nga na zwa ba polisi na 130 tokende ti na kote ozali mais bimeli ndenge nini mama ya sala ndele la bomo kuti sali bato bininga bimona na nda hote mele be église ala na be église la bina mama isela hote ke la la ka mama mama Marina ya solo okokoba no pambate na yebiete o lingo ke ne mamba ngume ezali mituna pambate tozo linga to yeba dali boso tozo ngana na kata mai tozo niso na kata mai tango kuma na kata mai poto kwa kiete bakunjona baloba kiete batwana bayamba kwa biki bakupeso mobali est-ce que kuna ba pesa kyo mobali te na kata mai kuna mobali ba pesa kyo lusu te ke ba pesa na so mobali ya solo basiko yo na kata mai wana kaka osala ki bangonga boni batango boni ba ler boni kote ki na 15 na ikobu na 19 pendant 15h, 19h, Osaka na kati ya ya les fleuves. O tiki vete kuna. Wa vete rotala maxima. Siko tango bimi muto na ye a pas simo ki ba pa tanga ki kombo toloba, hein? Eza bongo. So to bugi lokuto lobi po tolobi lokuta to sol. Pa pas simo mbango ya libina zo tinda mutu, mbala moko ba ye ba bimi sio. Siko tango bimaki. Ba to anako ki mani, ba mona ki ni. Mon mari qui va bon cela bon ben là que ce que sirène la vie à mon que ben là pour la sirène la vie à mon sirène la bini la en plus la ma belle sirène la bini ma belle une dingue la bini de côté mbis donc bini côté yo mbis baba zombo na côté yo côté mbis dans moto ouais au te cabilo cabilo ils ont sopana ouais ça va se kima ça va kima donc bah au plat c'est là que ben ma banga va se bamba la vie sirène la bini va se bamba ma banga oh vous êtes capable c'est tout bandeau capacité nga ngo li mo si ngo bandinga la transformer et le ki ba bonta mo ti kanga la zo su yo mo zo mo na makolo nga mo na mo na makolo si mana yango bat bakimi bakimi batiki okaka na nga me bale peni ni landaki si ko ba ki ko zonga ba kompone ki si ko ba ko zonga ba o ba mo ba mikolo le ti mo ba mikomo a mikondi ya la police wa zonga ba ko zonga ke na bango ti na PSP na makongo kombo bunga ba kulinga ki so tant la moninga ka bo bango ba bandu ki mais sous ba tout rien dans pas soda pas police à le vi on te a dimi mami wa tala goudron boy la fois simple se benga goudron ba vite wa bi na goudron boy ndé ni mbali sous tout mon ki sera la bima la France et la raté ni kamboyo et la raté ce que mon konzi ba mo ka bimi bandana a ki kolonel la bango ba ni te mo ko tsai comme a ko singa dinga ina tne gimbongi sna zali donc tu n'as pas question sur vous posons que Sangai donc faut un bon gros au transport au Kenya à côté de la paix à tout niveau mon équipe c'est là non maman pour tous on a mon question mais évidemment bande de cobalandi à télévision Kimbangiste na bandi B
bino bozola nda biso baninga na bino baza pene pene te bobenga ba pamba te baibala ni biso siko to bito zo kokoba kaka na kati mission na biso emission na bino le témoin mais le témoin lelo ikati ngambo ikamtoza oloba bino moko boza kolanda bino moko pe bozali koyoka mama ya likambo oto ni kokunula mokolo mwa lelo ezali ete mpona boyebi tina nini eyamba ekopesaka mibeko kasi tokomi na nkuna te tozaka na mama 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 Marina hein? Marina bisoki biso tobenga Marina me bino kuna Marina nabengi malamu ah, mama Marina ma Marina yebisa biso na soko okoki koyeba makambo yango esalamaki na sanza nini to mbula nini soko okoyeba Parce que c'est toi qui est avec moi quand lundi. Tu as un boulot. Parce que c'est toi qui lundi, dans le camp, tu as deux semaines déjà dans le camp. Donc, après, il y a un camp, il y a un camp. Donc, il y a un camp, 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 il y a un camp. Ah, donc na sanza oyo kaka hein pamba te bango kuna oyebi babiso ba terre musu to lobaka wa to zo ba mvula bon bango kuna benga mvula so na bi mvula mama yibi deja ke voilà et salami kaka eza makambo lobi ti kulobi kuna te et salami kaka na sanza oyo tozali ya octobre sanza oyo tozali bon mama to komba la biso olobi bokomi epai ya pesper bwenga pesper biso to benga prison na boloko do pesper Pespe, beaucoup mina Pespe, parce que d'abord Kimi, mais colonel na banga le biya za kimbangi sa bivongo hein. Le biya ta kimbangi sa biya kubanga te pour ma casque na ma yankamba le bivon mama tout solo là. Mon souvenir bien na colonel ya Pespe ou za kimbangi sa kini ngini na katabolo. Et alors on se nomme Mituna, le bilangai, le bilangai kubanga ilo monte ou anesa ilo pour le kangamio, zali bisia sirel mo kangamio, mais il faut alors banga te zaka la reste na ondi. Makambo j'ai eu le caca. Il y a mystique. Tango badon baton na bayo zong sako na ndenge na bango ya ya ki mystique allez nazo si peigne wana ce ta la vie peigne wana même ça peut signer peigne wana singa lokola trouble la comme le bakini ki ni na mo banga sirene nga mo si to ko fola bon sa su na ngai manza ka ngai so ni su ya sa tete kona bon sa wana zo peigne ba ti sa joana allez mo na se tango ki bon wa katinga ti sa joana kati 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 Batista, tu n'as pas de taquille en maï. Ah, oh, taquille en moquille. Ah, bon, c'est pas. Ah, plateau de 15 ans. Église Nini? La plateau. Kimbangista? Ah. Les trois martyrs. On te connaît pour l'un, pour pas soumbé, te coutiller. Et c'est un moment qui est aux élèves, aux élèves, et la moment qui passe aux acnés, à Yalibiso.
tu bondeli a tenu biso mikuna abim mama ozel pamo munene bino monde ngazo makambo na pesa ngona ba mikondi ya minene ba memango na ko la pesa bala ko spa mai wana siko ezeki na baninga mai so misusu ndeto kena na bala na bango ba ko banga kanti bala na bango ke kanisa bango na PSP na boyaki a bondeli ka senyera ka bondela tanga zo bonde nge senga lokwa biloba bala ko mo ba ya lutuna maka misusu ngapa na zo repond maka misusu ya bonde ya kisima ya kamba ya bele na kina wana ndako tala kuri na ndako na bele wana yeko sila tala bele wana yeko sila na vanji ka bonye na vanji na tala kamera bona mwini kaka moto azo benga nga levi na wake nzambe no asili na mabele na kamba na biso sukoto ye mama zela donc ta papa sumbe a bondeli omoni kimia apesti yo mabele na mai oke na ndako tango ke mabele na mai na ndako bazo ya lisusu te siko tango mabele na mai esili ale baye balobi siko yo donc nzambe no mabele wana na mai wana esili ale koba koba no mama koba siko to yi siko tango na mo makambo ni kili kili donc na mo sala makambo kanda mo yeni nga makasi na mo mo ente mama ko za na biso na kartu kuna ko na e comme la maman comme maman on peut beau salut maman est comme maman la protection pour la nuit la église la protection là bon pas ni besoin de papa pas sombeter à zara qui t'a qui l'existence ah ouais à bondeli sans quoi la bondeli au moment sans oiseau bondeli là combo on est comme bima combo à moi moi soit on est comme bima combo ya mwana masi wapi combo ya sirene wana eko bima tango ko ya sirene wana eko bima ale sirene wana tango abimisi combo na ye ale ale fara sango wana zo bondela ya eko bisa combo na ye combo ne marina te po wako bondela na combo ya marina efektivo mwana ya combo ne za marina te combo ne za tourbia combo apesa kena mai ne za tourbia do mopepe donc na ngara la limo kabo na mpepe na ngara la limo mwana na kate combo ne za tourbia et que pour sango bondela comme tango le bala pese mbote le bon est quand même pas bloqué le bon sango là insiste avec pese mbote ngani bon est quand même pese à fond bala moko ba iko sala ngaba boko ba imo ta ni wa de tikier aza moto la biso pe mais obso de tikier eza na source eza la la e bala moko ce que bala ba tu ya va te simon ni de dieu de qui le temps sanga zo bonde la ba ye pe kaka pasango wana ba ye la sango tu ye pala ngai ndi ba kumo lo ba sikole nga lo ba tuma ko mo lo ba tangi lo boko na ba bia ata to tiki ye ata ya souk si kaka muke to ko zo ye ale si mani na ndaki mama si malango wana to ye na balas na egiza ba ya ba tuano ba ba sale nga lo ba de bon so ba binga ka ye wana ba côté à l'église, il fallait que les gens qui vont faire des choses, comme les gens qui baptisent la ligne, l'église a sonné partout. Il faut aussi baptiser, il faut que les gens soient pour tomber sur le témoignage. Si on a eu un témoignage, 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 Eh oui, c'est pour y être habité ça qui est connu. Habité témoignage à Bangomba, nous qui était mais témoignage à Lianga, Kimbang. Après, c'est Malango. Après voilà, quand tu me rends sur Aki, quand tu nous as maman a aidé te vendre dans les balabala moko, quand tu as quoi ça qui me bondit. Quand on écoute ton maman les conseils de solo, on a fait Lianga pas l'été. Est-ce qu'à Malanga zo les meilleurs? Malzo, c'est que Malango t'aime, tu as maman qui l'aime. Tu es pourquoi maman qui l'aime? Ninga l'église, ninga l'église, bamba bamba ningaï,
maman papa maman moko aza na mwa mukonza wa mama na planta moninga mata wa monenga akoka kite asipote kite aminga na plato wa mwa wasingaya kumona ngayi wa moninga yu wa fai kotilasyo na kumoni mbo wa kutila vye na ke mkamba donc ba mama kimbangi tata ba moni yo ba libya tuka foto sala kotilasyon ba sali ba futi lo biye biso kabenga katike alipo oya awa okende kamba na kamba sima na yuko na kamba tant que la papa dit mon ba complication mon ba la complication quand bien ba il se met à quitter pour toi mais la kingai ce qui toque boy ba on le va souvenir la papa que c'est du mon papa si le quoi le l'autre jour ça awa le même jour que tu la papa ça comme boy singra que le balanga le dinga ngai mais que c'est ngai comme boy tu ba mèche ba vernis ba biloko to tchaka na mutu ba tisanjo biso benga ba tisanjo na plante ko tsala mutu wana biloko ana za biso ya kimbangi sikete wana papa simo kimbangi kyanga ni akebisio ngani za biloko ya biso ke ike wana na ina na kina bakafu ko tsala zoki bo ba zola na na pongo bwa zoki mingi ba yebi ba moni mbisi ko to pendera zibu ko tene so mbisi ya ya on a bien gâché l'ondo, on a bien gâché l'ondo. On peut bien gâcher l'ondo. On a changé la marque. On a reçu la. On a parti à Milan. On a parti à. Il y a un bisseur à bien gâcher ma koala. On a changé la couleur. La photo a été de la bisson. Bisseur d'être aujourd'hui à Brazzaville, pas matin émission. On a été au Lando Mbangu. On a été au Kaka. On a été au Koya, Mikoza, Koya, Bandeko, Pé, Bakomo, Nayango. Maman a été au Kamba. Outing Kamba, Okutana Papa Simo Kimbangu Kyangani, Kasi Tozonga Muke, Tobiko Outing Kamba, Pambate, Tango Tosololi, Oto Solo Anayo, Oulaxi Vumake, Lobi Kwezali, Kasi Mama, Mama Yvette, hein? Tango Yo Obimi, Tapas Papa Simo Kimbangu, Ayo Bimi, Saokuna Nakat Nebale, est-ce que les bottes à Mama Yvette, ou est-ce que les bottes à Mama Yvette? Oui, ça va monter, hein? Ce qu'il y a, c'est que le rapport n'est pas papa Simon. Peste, il y a le bâti. Peste, c'est que papa Simon qui est maman, mon gars, qui est un gars, qui est un gars, qui est un gars. Je parle de la gamme, je parle de la gamme, mais mon livre, mon salaire, 4 ans, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais je suis en train de se faire un peu de temps. Vernis à l'Ongola, c'est mon nom. On a papa Simon. Parce que ma kanga na ba sana problème té a sana problème té parce que ça té pas que ne melo raison qu'on empêcher manzaka binobenga tissage biso plante ba vernis wana a longola kaka pote malamoko ba ke ne obixa c'est ko komi kamba otango komi kamba omoni kamba ndenge nini bon tant que soina papa c'est komi moni ndenge nini ke moni escala za ki na vaite en sika liwa mais a sorti quand a kutena ngina papa na ju penda le vie na ngai zo de biko nayo sikomba mona moni ba moko pe tano atala manzaka nayo okati na kate ke mokali tata on donc tano akinde ka wala mla kate ke okala kufu ya solo bande ko balandi ya lolaka kimbangi tango mususu bo mona tozo ko tala likambo na biso ezali likambo ya tina makambo manso tozo yoka wa mingi bakui koloba kasi boye bete émission oyo émission na bino ezali émission oyo ele kakala bandira mi baleto misato te ndenge likambo ezaleli ndenge wana tozali koyebisa bino yango nde babaka na lopoto to relate bino yango pamba te likambo tozolobela lelo ezali likambo ya bamama boyoki mama Marina mbala ya liboso akoma awa na kati ya kisasa pona boke nkamba uti nkamba nani pe bazongite auti nkamba pamba te esengela ibazonga deja na kati ya Congo Brazzaville me mwa mikakatanuza na beach mikoloyo yango nde pa mazali nan awa emiso le temoin lokola boyebi yango eli kokundula ekunuli bino kasi atako tozali kobele mamuke po ete to kokoma na suka tokozonga muke na ngambo ya mama Antoinette yo mpo uti na mama bien que outingamboma mama outi Brazzaville ko tina mama na kati na nkamba ko bisa biso na mwa muke
likambo nini okoki koloba na bandeko mpe bazali kolanda biso po ete bayeba ya solo ke likambo yango ezaleli ndenge nini mpo na bato ya kisasa awa na kisasa bato balingi tembe mingi bakanisaka makambo nyonso ezali makambo ya ya kosakana nango mama olobi ni mama Marie Antoinette. Merci papa lokolo kopesanga parole kasi nde nasengi na yo ozongela mama Marina ye auti na nkamba asololi na papa makambo nini ya sololi na papa pe resultat nini ya moni à travers les solo bango basololi na papa kasi oleki mwa esika wana na semboli yo zongisa nani malobe epai ya mama Marina mpo ayebisa monene oyo papa sima kimbangu ki angani asaleli mpo na ye na nkamba oyo alobi kaka te amoni ete akomi savasava wana mpenza apesi d'explication te ntango basilisi kosolola na papa apesi makambo nyonso oyo ye amoni papa sikoyo reponse nini apesi ye swat na ndoto swat boye reponse nini tolingi toyoka yango na monoko ya mama Marina. Mama nakosepela moke avanda tuna mama omeka nakoba likambo moke na monoko wana mpo nayokaki bato bayeba ke toza vraiment na kati ya plateau tozali na bato bandeko na biso bauti na ngambo ebale na mwa ya monoko moke wana ya bino kuna na kingambo mba soki nini abita ya bingu mungu merci undro lomi nda ata wabu wabu tamendi mingemo nwa ula ni ye mangabu menvinta ye mama ndumba mwa muka utititi me a jeune fille ba 25 ke televizyon nda ka suivre mama Marina awa lezon mbu mbula tire le sende parce que mama Marina eta a jwe lindoli mwa mbwe andome yi mwa ndek ma mvele ndewe donc oli mwa mbwe andome stande ke ma age andewe nde mo nyanya yang yi ndo ngombu mbula yo eli vraiment ndonga mo yendru ku nda su okuno ta usimo kimbangu kyangani nda baba mwa kandi ta usimo kimbangu kyangani kalinia ubewe donc mbunya wetu jeune fille uye kandi nda suivre television awa en ya mbubona mbula tire en ya lande et ndoi bu la même moi c'est comme si akende li mwana me moloko nge mfa ke de même dia ton vraiment me dit c'est dans les secondes ko comme je me tsane aussi mboya india ke baba si yo weka na be mio baba pipi et secondi même tole non non vraiment me moi we expliquer ke moi expliquer ke ah voilà moi expliquer ke mama ya solo to yoki ndengolo bi et la question était nenge bande ko balandi na bande bozoka mama mama azali mama ya mama Marina te bakimbangiste baza na bodingo mama autine ngamboma eza musika mama autine Brazzaville mama Marina pa koma ba futeli ende tike na bandimi kuna ba muni likambo yo likambo longo la mami wataza ko ya solo ataza pasteur mais faut na pasteur za la pasteur moko oyo nenge bana kisasa balobaka olenda na mulimwa soki kaka black to moha bino bozo mona ba mimi pa ya lingomba moko kuna tangi kombo bazo bondela me mami wata bimit na lingomba na kangi lobogo me maya nkama mabele bolandi commentaire réalité mama Marina je ne sais pas ina yo mama photo mama mke mungongo pa mbate bande wala posta ba makambo o zali ko bana biso to ne sais pas ina yo mama uti nkamba ndei mama mutuna mama tuna kiyo ndenge bosoli na papa ndenge nini omoni papa e ya no papa pesa kiyo bien ko bisi biso makamba mama Yvette kasi ya yo moko na no toto pe na boy to asala ki nini po ete mukila wana bien ke longwa ki ben to tala makamba na osima mama ya mezani na mutuna mama sila kutuna biso. Merci de vous passer la parole. Dans la photo de la papa, la photo de la papa, ils ont la opération, ils ont l'opération à Moli Moroya, c'est bien avec ça pour l'engagé. Donc, nous avons acquis bien, acquis la guerre qui est bongée, c'est bien tout, mais là qu'on dit matin que va se monter dans le haut, à ça Moli Moroya centre. Et à qui monte justement au temps de quel camarade tango. Dans le haut, dans les autres sont dans la main, pour la main estime. La moine peut pas m'embrouiller. Aza mwa mpuse bwe. Kapongwa lobi na ngayi. Kupa mama loba na? Kapongwa lobi na ngayi. Yunga, amoni nga. Nga sikona zolo lande pona pese mbote. Kapongwa na sitive ngayi. Nga pena keli bosa bete mwa mibaku na zo. Kiko na pese ka mbote. Wana na mkamba siko? Mkamba. Nga na lande na vi. Esimo kwa yeli nga tune. Nga li papa yo. Olo baka kiyo zan nzambe. Nga wanyo la tirage. Kiyo zan nzambe. Asa mwa wanyo. Amoni ba ba sete na maboko kote babete ki ba sete awa na nsima nandi nawi papa merci
Tina likambo na banzi bolandi. Tozali awa liboso na bino
pambate yakolo de la bino maye o yantina papa smoki mbangu azako sala mama nabiso Antoinette bolandi alobi poto la sabino ke di kamtozo lo beza nantina mama Antoinette tozo longole na plateau mama mbami azo koti la biso mama mususu atena mo tango muke mama mususu o yaibi mo likambango muke mama nabiso akoya mama Antoinette ya kotika place mama nabiso mokolo aya pote ba o bazo landa biso baye bantina ya likambu oyo tozali kolobela lelo likambu yango ezalaki nini pote awa na kata kisasa likambu ezali mingi tembe tembeleki mingi nzoka likambu tozolobela bino nde tolobaka na bino ete émission oyo ya bino émission na biso les témoins eza émission oyo ezali mpona kokundolela bino bokasi bonene ya papa Simon Kimbangu papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Dialienda, pe papa Simon Kimbangu Kiangani, bongo mama mwili. Yangwana bandeko, bolandi kasi tolingi mwa muke na mwa eteni mwa muke, toko mwa kolaksa bino mama pe oyo out, akompanya ki pe mama na kati ya yankamba, pamba te mingi boko loba, men nenge nini toko tisi mama musu, pamba te bangwana bazali pene pene po ete, likambwane ningisi Brazzaville, mama mami, toko minanga muna, mama na yebite suli na koloba na muno ko ya kaka mama, mbote. Mbote papa. Komono nane? Mbamu, nge afre mi. Mama likambo yo tozolo bela lobana na munoko kaka oyo wana bakbalanda munoko wana likambo yo uti wapi likambo yo ndenge nini na munoko na bino wana na mama ezaka ndenge nini merci papa unyabe na ndogo munyabe eje emnga ndi antwe manduro ku ndara nga mama antanati agu osokono ya pati mumbeli no nkiwa ngumuyi ndo eje ngujo Tali mburu mwana mpuye kurube ngeme yende bobo eba ndaba mwana dire ndia ndaba mwana ndaba nga agwa ndudu lolo wa agwa le bewe ngeme mwana ngeme liane ba ate ngeme liane apa ite ngeme sanda ha dabio nga ngi chiyo se cha ginduru ku ngi se cha ginduru ku ndara nga mungu mpinga amba Je m'en m'en t'en t'en Bébé finga m'en m'en dit, je m'en dit, m'en quoi n'en m'en Ah bon, en tout cas, tout en zambé, tour de Babel, et ça là qui m'a cambo bandeko, tozali kakabiso sur le consommé no kasi. Ma kamousso ma lobiawa, tozali kakangane na koyo kayango, pamatenga nzama pisinga grâce wana rosali boson na bino, mais maman Antoinette yon no rouba mukuse, maman lobini po bandeko ba talia, télévision qui manque bayo kangana yokinanga, ba lobini lawa. Bon, merci papa loko lo pesinga na loba. Maman a lobi boyo, kabali boso a pesi mbote mingi. Oui, à l'objet, la tonne d'une autre tonne d'une maman Antoinette pour à côté à Meninga, la côte de Sikou. À l'objet, les Cambouanes, les Cambouans, mon nene, la Ngaï, maman, la Zali, maman, la Outina Zalena, la Sengine, les Cambouoyo, Otam Sango Sango, la radio, la télévision, pour Banagno, et Colonna Busso, maman, les Cambouyo. Busso, maman, tango, ton texte à Bango, Bangonde, Bayo, Kakatiso, Telokola, et l'engue ndumba lokola bango a fandi azali kotatola na monoko na ye pe na maye ya moni na miso na ye esengeli bango pe bo batikali batire a partir ya ndeko na bango l'engue moti lokola bango mama tobali kokoma na suka mama Marina soki vuma lelo nga na ye na libi bo mama Marina na zosombela yo meshe na zosombela yo ina o vernis biso ina bino vernis na sombela yango na pesi yo vuma ochan eso ochan Bandeko balandi ya lolaka kimbangiste na bandi ngonga ezalaka ngonga pambate na moni ete na ngamba talatala bazali kolakisa biso mwa misati kasi te bana bolamu ete na mwa tango muke bandeko mingi bazokosepela totya telefone babenga
likamote mama likambo na likamba tata nzambe ezalaka likambo ya botosi mama na biso mama Marina Bolandi mokolo ya yenga yango akenaki nenda kwa nzambe akenanda kwa nzambe ataki verni tope ina a planté sous qui n'a été ma mèche n'est toujours bien à yango bande comme à servir à l'obi en tout cas maman n'est aux aliboyé au côté à l'oussam beauté maman l'obi à boutique à maman pam pam bawana et l'on n'a moutouya ni n'a moutouya bino boza bolingi pe colobé la tango moulaï boutique à maman pam pam bawana à ken aïe kota la mouninga naïe ah baninga babilingé basti bino mo bolandi bisote émission bolani maman n'a l'obi. Et les gens qui ont été mis en place, ils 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 ont été mis en place. Ils ont été mis en place, ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place, ils ont été mis en place. Si ils ont été mis en place, ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place, ils ont été mis en place. Tango yo bazuki sa biso mokolo ayenga eza mokolo monene tembe. Tango oyo papa Simo Kimbangu kianga ni mikolestile koleka a komisi circulaire mokanda ntina ya koloba ete na pekisi na kata bilenge na ngai ya basi bako kotia ba meshe te bako ka kotia pe inate me bato nyonso lelo tozotala lelo ba ebazo landa biso soto tali sika yo sali ha oze lenge kimbangi se tala na mutu nayo ola on moni meshe ha tala oyoki ma marinati oyoki ina wana tala kaka tala ka yo mto kolongola te mto landa emission ha moni ina na maboko na maboko wana na makolo ola ni ma marina bino moko bolandi manso wana kozanga nini botosi mama kutu ali kambo ma marina lobi na se estika auti na mai akuti izin mobimba eza kosala ba mesh wana akuti izin mobimba eza kosala ba verni wana bato bazoki na kosomba ngo na mayele ya mabe bazoko ya kotekela ngo awa ah batata ba mama tolo ba lisusu ndingi hein na si bino bolandi biso bino nyonso bolandi biso moko na moko esika zali na bandi azimwa leson azimwa likambo muke muke kasi tozo kuma na suka kasi totali ete tomoni ete na ngambu kuna ya regi bazo benga bazo kumba ba mituna tela ba mituna ebele tozo ya wa tozo zelate mutuna msue zoi la biso kuna esika papa jino azo sali sa biso na kukumba ba mituna pambate tomoni ete boningani tozo za mituna na bino pambate so tozo yango tokutuna mama kwete biso tozo na posta toyeba pambate bandeko pona kosolola na moto wa kuti ko vivre na monde wana hateliki kande ko la sabina makawa hein lo hateliki kaka yango wana bo kitsa motema muke pambate na mwata muke tokozonga pa ya mama pambate mituna e komeli biso lisusu awa to meko kutuna mama pambate biso ali pona bino si botuni mituna biso estengeli tokoka ko tuna mama pambate aif sabiso nino yo bino ba telespectateur ma biso bolingi koyeba. Mama Nabiso, mama Marina, na bandi tozungi sou epai na yo, pambate toyambi mituna mususu, oye komeli biso bandeko balingi koyeba, balingi koyeba, batuni biso balobi, ya solo batuana balobaki balobi ete mokolo kosukula mai kaka, so ba bonyo ata na suksi ya mai. Mokolo wana bakozwa yo siko na est ce tango kinda nkamba osukula ki mai te mai moto mai ansi mato benga kuna suks na kusukula na nkamba osukula ka moto sukula ki te pafo banga kizote baya kozwa yo mai mususu kuna kana kati ya nkamba siko mai auto to dindaka ha mai auto dindaka wana nkamba baya mema ki kuna te mai ezali ya mai menga kuna mesenye na jira kuna obanga ki ah, au banga qui t'engal a ainsi au banga qui met bah tant au souvenir mal on est dans la carte en camp mal on a pas vu quand même il y a un peu toujours mona de hier ça va bander au Baolanda Baolando bah mon avouement que hein aux gens qui s'assa que tous à nous vraiment n'a pas fait mal bah nazo solo la vraiment nazo boyé pas matin na outin camp bah pingaï pour monsieur Baolo bah peut-être hier ça bah au bas au monde ça vraiment
Batata ba mama ngonge zali ngonga makambi zali bele tokui kosolola kasi mama ya likambo temo ya nzambe moto temo ya moto nzambe tolobaki na bino ete emission na bino emission na biso le témoin ezali na frontière te bolandi bino moko na mateya oyo mama na biso asili kopesa biso yo nde moto olandi yango batata ba mama bayemba nzembo tembe eluki mabe mingi likambo ya nzambe ezalaka likambo ya ntina ikamba tata moli mosantu ezali kambi ya kobomba mate bolandi liloba oyo papa Simo Kimbangu kianganya ya lobi ta mama Marina lobi alobi mama Yvette aza na boloko pona kene kobimisa ye papa Kimbangu Simo Kimbangu kianganya lobi eza pasi te melongo ya mpasi ina bameshi yango ezali kopesa pasi ya solo tomoni ete mituna esopaneli biso awa na lolenge moko ya kosakana te kasi ngonge zali ngonga tomoi tokomi na suka bino bato bolanda biso soko olingi mpe bande oyo yaka bande oyo totia ngo liboso na bino nyonso me bino bato ya Congo Brazzaville me bino bato oza dipai na dipai pamba te mama Marina alobaki malamu ete papa Simo Kimbangu ayebisaki ye alobi ete mama Marina likambo okoni kotatola yango na mangomba mosusu wana te pamba te yaka kaka okoka kotatola yango epai na nga mpo bato bayeba bobomba mi mpo bayeba mpe bokasi ya tata nzambe kasi bandeko balandi ya solo bozomona ntango mosusu tozozonga suna epa ya mama Marina mpo oza kobenga mingi bozotuna mituna na ngambo ya régie mpo na kosepelisa bino ya solo tokotika bino bongo te esengeli tokoka kotuna su mama Marina mituna ekomi biso ma Marina kolemba biso te biso mpe tokolemba o te pamba te ozali mama oyo outi komona pamba te poto yeba bato balingi koyeba mingi mingi makambo yango misu bamona yango lokola ndoto lokola lisapo mezo eza lisapo te eza foma likambo oyo tozali komona yango wana mutuna mosu ekomeli biso awa mama mama Marina balobi na biso awa mpona makambo etali kokangama balobi balandi malamu te olobaki makambo etali kokangama frontière olobaki nini nana yebisaki bayebisaki yo ndenge nini likambo yango explike su bato pamba te balandaki malamu mpe mutuna awa papa ye moko mokonzi ya bula alobaki abinaka ntango oyo okoma na lopamba bokatisa te po ete atinini okena centre mpo koyima imezali me moto moko ayebi likambo te ezala mambu te ezala tuna yebisi moto te nayebisi nde yo bokokatisa te pamba te bango baza na mai batie masuwa na bango batie maboko na bango na mai bazozela qui n'ont pas été en camp ou bien gagné ou bien dans le centre ou bien dans la zone de là et de là bateau pour moi là beaucoup qui me dit là nous beaucoup qui me dit entre balais au fond de la zone de là d'une paix dans l'île
Wow.